tinga na mosapi ya suka mama banya tinga na mosapi ya suka mosapi ya lokolo na sali eloko te bampangi natikela bango libala mobali balingaka nabenda nzoto na boya nde makambo nakima matongeli mete nakoma na masina naluki yanga mboka te mobola lokola ngai nasukola ye akoma make depose na nga Patron voit ma kadira Maison production Nina Kolo Sakobole Umo Dania Kosuma yo Bonjour, bonjour mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour, bonjour, Nabino Nyonso, vraiment bonjour, toye sur les lopona, les solos, Etali Makambuya, José de Londres, Charlie Maloula. Bon, tout le monde, Makambuya, les belés concernant Makambuya divorce, il y a José de Londres, Charlie Maloula. Bon, biso dake balobi, quand même, tout loba, moi, mon kio tout ça na yango. Mais les bosso que tout banda loba, tout senga na tolanda bandeko ba mama ndenge penza ba sepeli na ba acte ote ba lobby to kana ba oba mama lobby bongo biso to ya ko clôturer donc ndenge za wana tolanda toyoka à vous. Comment je peux dire pour que les femmes congolaises comprennent. D'abord, pour nous directement, on a vu faire Sige Zali bel et bien dominé par le choc Oyo. Charlie Malou l'a vu de la part de José de Londres, l'artiste comédien. Alors, Toko épinglé, pourquoi? Parce que ce n'est pas la première fois que cette situation arrive. Et ça, à maintes reprises. Et ça, sous actualité, c'est comme si nous nous sommes déjà habitués. Il y a Koyoka Kaba. Dislocation, excusez-moi, séparation, moi si moko ya poto, ya Amérique, ya Asie, à Bengsi Mobali, en retour, toujours na monnaie des singes. Pourquoi ils ont comme la monnaie des singes? C'est parce que nous-mêmes, nos femmes, bisomoko, tozan dire, tozan de mato imangongi note. Comment on a tant à biso ya lelo, moi si, Ozana poto okomi kolinga mobali bande ko na bise bele misusu baki kolinga ba chroniqueur na internet ba confort na ba journaliste. Oui, l'amour est aveugle to boité, mais n'oubliez pas très chère sœur que mobali nda bandaka premier pas vers la femme. Et puis mibali baza un peu compliqué, mibali baza kana ba critères ya basi o ba reva na vie na bango. Mobile mususu olobana onga na vie na reva yina balaka fille moko bien taillée, fille moko bien teintée, fille moko ya noir, fille moko ya teint clair. Mususu olobana na reva ka Metio la, mususu olobana na reva rapenda Taylor Van Damme, mususu olobana na ngala na bala mundele na sikoyo yo par ignorance tellement que ça na poto ozana mbongo komi komona mibali ne so poto bazaka mabe mibala poto caractère mabe okay o mise na mbongo na oke kolinga mobile en Afrique. Et puis, on a plus loin, aux Zimbongo, au Saliba démarche, au Bengsi Mobile en Afrique, au Yena Yena Poto. Tant que yo linga garçon en Afrique, est-ce que garçon n'a pas ça au linga yo? Est-ce que mouto yo linga en Afrique, yo misé le mbongo? N'a pas pensé na ye, n'a pas rêve ya basi na yo ya lingaka. Oh ba mama bana na ene ya suetaka ke moso ngona otana ndako nanga o abotela nga bana azala boy. Est-ce que vous remplir la critère wana parce que yo moi sindom to sali pas verrier o lobi yo lingara mobali na yo azala slimé azala mbinga azala mukuse akataka mwa ra to akataka mwa edingwe siko mobali wana oyo ko linga na Afrique parce que azabongo. Est-ce que na ba penser à mobali wana ye pa ninga ba genre ya ba sindeti yo? Est-ce que ba goût ya baso ya linga keza yo? Je suis désolée, très chère sœur. Pourquoi tu as rechangé? Pourquoi tu as dit qu'on changeait? Tu as dit qu'on t'as mis du pot comme la personne sur YouTube. En tout cas, TV, cœur sensible, abîmé sous Naliboso ya télévision, ça que Congolais, bas Congolais, basali sous bas bêtises. Na ye na likambu, ya noko na biso, yaya, petit frère, nyonso to yebelie, bato basepilisa biso na mboka, likambu ya de Londres. Pona kende musika te ponga pena na mesana kotia mai na munoko te na ye na likambu ya de Londres biso nyonso to yebi biso nyonso tozomona
réseaux sociaux eza penza ya koningana ndeko na biso de Londres ye penza atako mutasali mabe mais tozo reconnaître que asepilisa biso na ba façon nyonso oyo penza babengi sida ya milele mais ndeko na biso akutamaki na mboka ya Congo mwasi na ye oyo bokomona wana Charlie asalaki nyonso esengeli asala ndenge toyokela nga na beti setete abengisi de Londres vraiment na ndenge ya ye Charlie eza penza mabete mais na ngai cœur sensible ndenge mokili ebanda nango na jardin d'Eden na tango ya Noa ti ndenge ekinda kosuka soki na tango ya nini ngai penza na kotikalaka kosala likambo oyo te atako na tikali ekomba mokili mobimba awa na Europe totikali basi na basi mibali batikali na Afrique ngai penza na lobinga ngai penza cœur sensible na lendi kosala likambo oyo te ata mokie likambo ngo nini na luka mbongo na ngai nabengisa ndeko mobali aya po ye akoma mobali na ngai jamais de la vie jamais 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 eza pratiquement impossible Mukongo na poto na hiver na siama lili zole se komi rouge obima na 5h po biko banda musana 8h po bima ko la métro po tempête de neige soki nyamuki mama ke jolo na musala mais tala ndenge regarde comment tu as dépensé pour na de Londres Babish Ali Maloula alela ka de Londres n'était à kufa elle était tellement amoureuse elle était amoureusement bolingo il y a de Londres il pour na de Londres pourquoi pour kufa mais tant amoni que elle est tannée mibali combien de ba comédie obino boyebi banda ba uta Kinshasa ba ya combien obino boyebi bande konanga na otuna ka bino combien to yebi. Quelle ingratitude! Quelle ingratitude! Quelle ingratitude! Donc, veut dire que ya bo pete boye. Boya ta muninga ya loba na eka. Toto kabola. Ana tina to sala vi na ena. Na mwashu abima mino boye. Mino nyonso na libanda boye. Ki peka so muto kwa ki peka o bebe so ki bebe rico. Ba mengene keriku so ki kiriku. Ya. Kaka ndingo kokoma kaka na kela bebe kela so kela hey koma neka na aéroport yaya okolela mbongo no chweke na maya misu soki famille basenga ki ota $100 Charlie peut-être olinga ko sala te mais tala ndenge regarde comment tu as dépensé pour na de Londres Babish Ali Maloula alela ka de Londres n'était à kufa elle était tellement amoureuse elle était amoureusement bolingo. Il y a de Londres. Il y a pour de Londres pourquoi pour kufa. Mais tant amoni que elle est tannée. La zone bi sabine ya solo ya mwasi. Ya bitula nzombo ya poto basi baninga na ngabasi bandeko na ngabani yani. Ya kotula to boni. Voilà, namoni tolandi yoki ba mande ba lobby ngala koloba vraiment kande ya ba mama ndenge ba lobby to boyite ba na raison ndenge ba siliki mais ngana côté na biso na côté na ngai na pesi na ko pesa de Londres tort te pona nini na lobby boy parce que batu mingi ba latika de Londres tort de Londres mutu mabe de Londres boye mais ba réalité mususu ezali o biso to yebi yango te oyo ezakaka mwasi na mbande ba koyeba yango mais avant to komona na point wana to koloba boye faute oyo ezali na de Londres te ngana ko condamner basi oyo bazoke no sala ba acte ya wana ya bongo basi ba sala ba acte wana même atangai nazaki na Congo na vai na Congo mwasi mo alulinga na poto asepeli na ngai akitie mo na Congo abali ngai abiminga na poto nakoya kaka nakoboya ngoti donc mutaboya akoboya ngo azati donc faute zali ya mutu ba memite mais faute ele mutu amemi
J'espère te comprendre. Donc toi tu as condamné de Londres. Et là on a hôtel Makoloba. Kala ezalaki mingi biso mibali de lokobala basi na Congo tozela na poto awa. Soko na mwasi na poto awa baninga o koma bazwaka e koma ka o ozape muumbu na yete ezate bo bengisa ki na poto yango okomi muumbu na ye. Babomi libala na mona bala mingi kufa bongo bana kaka basi ya poto. Bazo bisa basi o tokina ozoka na Congo tozela bongo awa. Que oza muumbu na yete boso bengisa na poto ndeko muumbu eza bino te bolo bango ba mama bino te bolo ba tika eza te ko bengisa na poto ndeko muumbu na yo bon siko awa bino na oloba bongo siko biso pe mibali to oloba kinini ke awa bo bengisa na poto ko muumbu na bino bo pesa siko réponse bino moko awa bengisa de Londres na poto akomi muumbu parce que bino wadolo mabasa to bengisa na poto est-ce que soko boto bala bengisi yo akomi mwati musa muumbu na ye ti bo panda mabala on kufa ebele na poto ti mbali ko balinga so bengisa so basi ba ko lemba po basi ya poto abomi mabala bongo ebele ke so ba kamala ba mabala so boye komi ya moni kamni est-ce que ça ya prisonnier na ye wa muumbu na ye ko bengisa na poto ndi komi nini siko nenga siko de Londres o ba lati yango ko lata ke wa so ko condamner kaka de Londres siko ko bengisa mbali na poto siko za nini eza mabe toyebi kana nika coutume biso eza malamu te sala magati mais de l'autre temps de ça qui bengisa na poto mwasi ye moko asepeli abengisi eza faute de l'autre faute ya mwasi ye moko so bengisa mbana poto tout ce qu'on connaît de Londres et puis faute ezali wapi ba mama oyo bazo ko bala na Congo mama tango zo ki ko bala mbala na Congo d'abord ozana o divorcer awa okabona na papa awa papa na bana yo bokabwana oyebi eloko oyo bokaboni laki na mbali na yo oyebi bien tantôt ozalaki na caractère mabe tantôt ozalaka ndumba tantôt ozalaka salité tantôt ozalaki propreté tantôt ozalaki impoli tu vois yo mo oyebi eloko bokaboni na papa na bana na yo sikoyo na bokabona ya papa na bana na yo est-ce que obongisi ba caractère wana nyonso po okende ko bala mbala na Congo o bokoya butiti ko bala mbala na Congo est-ce que obongisi soki obongisi kino ba ko defo wana te yo kei okobala mbali oye na ina poto mbali wana tanga ko découvrir kake yo parfois ozalaki ozamosa propreté yo oza impoli yo oza mwasi moko ya botosité yo oza mwasi moko ya loba yo oyebolamba te est-ce que mbali ngo yepe tozongi sur la place tozali liboso est-ce que yepe azali muumbu na yo akotika kaka wana parce que obengisa la poto donc ako bouger te ako zo décision te a obengisa na poto donc il faut tika kaka bonata kutio salité faut tika ata kutio propreté faut tika kaka wana ata kutio zandoki pour ndoki ba ko kira zandoki akina konga bali mutaene a mutayeba kite andimi baye bakomi awa azana endoki bon osani il faut tika kaka bapa en tout cas toyeba ko réagir avant to loba bilobela to pesa kaka faute na de Londres te pour to yebi makambe kutami na ngote ngala ko loba loko moko vraiment que badozo ke alingaki mwasi wana te asala boye en tout cas baloba baye baka bolingo na ba acte na maloba te zenga ba de la boti na Charlie Balula bana mi balé soki alingaki Charlie Malula te akobo te ba mi balé te tout le monde va battre baya na poto na ko koma ahume ata kimi na ye tu vois donc tant wa ye ba vandi ba boti mo aliboso ba boti ya mi balé c'est que quand même bolingo ezalaki donc tout tika na luka ko condamner auto ebi eloko ba bebelité ba mo sambali donc ba ba fungula ba telemi ba mamba lobi ba mamba tana ngana sepeli na place oyo bolanda message eloko mama ko koloba olebo kondana ka de Londres eloko ko koloba yango oyo butolanda ma parole oyo c'est na so Sandra bio aloba to kana parole oyo et pas ngana sepeli obo kusengeli boloba yango oyo boyoka botika mibali balinga bino boyebi toza na poto ba mikila bapaya mobala kolinga awa bokuta na awa soki pe bokosila na kaka awa ekozala ndenge mususu ke okende komema basi na mibali na Afrique ezali rôle na biso to botika inversion ya rôle botika ko inverser mobali nde abalaka mwasi mobali nde oaza na poto bien que si jona tokoyela tokolobela yango
mobali ya poto nde aza na droit ya kokende obala mwasi na Afrique mwasi oyo alingi partout na Europe na Amérique aye na ye parce que même na Bible ezali nde mobali oyo nde akitaka epa baparent na ye akosangana na mwasi na ye biso tozali baafricain oyo mobali nde akendaka kohonore mwasi tozali baasiatique te toza baindien te oyo mwasi akendaka kobala mobali soki tokomi na baka oyo lelo parce que tosali inversion ya barole tellement Sandra mona mwazalaka na poto tellement Sandra mona mwasimbaka mbongo akomi komona mibala poto nyonso pamba mibala poto nyonso mabe il faut Sandra mona mwakende na Congo na Kinshasa akende oluka mibalo bana Kinshasa baza nano bien o bango détrompez-vous mes sœurs congolaises oyo botoza na étranger mibali nyonso baza na Congo ndenge nalobaki nazobisa bandeko nanga meme ya mibali bandeko na biso basi kobengisa bango na poto eza mabe te mais boyebake sur 100% babolingo tokende osala na Afrique et comme il y a minimum il y a 30 ou 40% de bazolinga biso na vrai bolingo le reste bazolinga poto na biso bazolinga biso te mais bazolinga de poto na biso oto ya parce que aibi ke soki ozuye osalela ekoli osalela mandat et puis on remet na poto si il a beaucoup il y a ba chance. Alors très chers amis internautes tote ya ndenge nini toloba na langue nini pour que vous comprendre mes chères sœurs congolaises au besoin à étranger toloba na kiteke nga Sandra monamo po boyoka toloba na kikongo toloba na swahili to sala ndenge nini arrêtez si voilà condamnation mama ya ngoyo condamnation oninga alingi tu vois oh ne condamnation monique ça c'est bon il faut ne condamner ba ninga na bino ya basi oyo bazokende ko bala mibali na Congo boko na nene bango tu vois bayeba eloko bazali ko sala tu vois muta koza la yere peut-être ba rien penser mais tant que commission ba kuti muta za bien ba ko vanda bango pe de l'on va salir je crois 5 ans ensemble moi sinaï ba boti bana mi balé quand même attaque du les to moyo kako afinga kiye soki boye ba insulte wana ba inji wana ozolo ba wana na couple insulte ya la nonka muta lokaka place ni yako tu muninga chali mo la mo ma bête tu vois asa mo ma bête na utale bota na mukilo zanga défaut biso to ba défaut muta zanga défaut azati mais soki na ko swana défaut ne funga mi la sika linga mutu wana te non ça veut rien dire tout là même parole oyo leader ya tanga uti Congo yaki bote ko likambo leader na lobaki awa donc nzamba seyeyo nzamba se nzamba oh tik nzamba nzamba se oh nzamba se donc nzamba se blague te to mona ni nzamba se to yebi kino ba koloba trop mais boule la bango za nzamba te pisa ba boule na biso te ba okanisa to komisi cool. Ok, alors. C'est bango za nzambe te. Ba contredire bango pikala ba changer ba langage ba nous a total à 6 mois. Voilà. Na niveau benga mutu nzambe ya C. Donc cela veut dire alinga ki mwasi naye. Et utaki na motema naye. Aza mwasi naye. Batu so aya batu abio tango aye poto ayambiki batu ako yamba ka batu ya mi mwasi naye te. Mais non, ayambaki bango ya mwasi te mais alobi na mutu nyini wana ke yo sa nzambe ya C. A part mwasi naye. Parce que na ba yamba yo na ba bengo nzambe ya C wa peleki. Bandeko to tika condamner ka mutu ka boye pour na sentiment to yeba makabni eleki kati na bango ezate ke lokola na lobi te ke Charlie Malou azama be na lobi te ke azana ba défaut mais na lobi ezate ke lokola bengse ki de Londres soki de na kutie na ba buzoba ou akutie na ba erreur ou akutie na ba ki impolitesse ou akutie na ba ke ebolamba te ou bien exemple za propreté ou bien za makambe mingi ou bien za ndoki atinga makaka non to bibongo te donc so akuta ba défaut akoko éviter. Mais tu obite que ça bongo, mais tu petit exemple lui, à quoi coûter na mabe, tu vois. Oh là tu vas meka bon, c'est si maté singa tite comme le niveau, tu vois. Donc avant de le likambu to condamner, il faut to kato yeba. Oyo batu basel, batu mingi baseleka ko kabona oyo. Eza malamu te. Tu vois. Batu azolo balba oyo za batu azeleka ka bakabwana. Est-ce que couple avec kabwana na pote ça ya de Londres na Charlie? Mais non. To tika biloro oyo to oyo ya on émission oyo biso eza changement de mentalité donc to lo ba makamu ndenge zali tu vois to boyi ti ba mama ba ko silika ba bilia de on a sali pote oui mais tant biso be mbali to be sabasta Congo ba yaka ba kimaka ba saka ba kenda ba ke ba charger ba ke boye point ni boko na raté bolo ba kawa za prisonnier na yote prisonnier na yote atara so aye akoyi ko sala pe vie na ye oh liberté na kakate problème na poto yango ndefo akoma kwa moumbu na yo bolo ba bongo ba mama bono lo ba bongo na poto awa tango wana ba mbali ba beta poto vraiment tango zo réunion
mais lelo oyo ekomi siko mbasi bobekisa bibali mobala ngo soko ye awa ekomi o asa muumbu na alukeka mukanda alinga okima no ye pas za muumbu te soka moni mabe ali donc le but c'est de tolo baké de Londres ndenga za wana ndenga chala memaki na poto atakutwa kutie na mabe bakoboya na tese lobino atakutie za plaza na mabe moko mais impossible bakoboya na te mais non et ça bongo te bande konanga donc to lukaka to tshaka makambu na ndenge zali donc soki baboyani pona problème ba wakutani nango eza makambu na bango tu vois mais to kodane kaka te ke oh ezali ngai kaka pona mukanda angai non na bi bien ata ba biso to la Congo kuna ke mwasi mo va ino boyo ozo tangale na yo ozo kleka na yo mwasi mo sepe na yo ali ya bala yo mona poto na oboya ba e a faute ya mutu te et ça faut ya mobali te mobali ba me na poto na Congo na ye ba mi na poto vraiment na oboya ba maman il faut boye ba tozana coutume na biso na ndenge na biso vraiment c'est vrai nazana pour wana ke esala makati lelo bokomi ko boma mabana na bino na ba poto bokomi ko bana na bala Congo ba conséquences ezali na makamu nyonso conséquences ya alaka mais et le quoi conséquences ezali c'est que peut mutu bali oyene awa na poto foye ba ke azamo umbu na yo pete ndenge bino mo na lo bala basi ya kaba no ya bala mabekisa na poto donc so ipa kuti mabe oyo ex na yo bien papa na bana na yo aboyaki yepa kuti yango sepe na ngo pete yepa ko kende kala lokola donc totika ko condamner ka nanu boye so to ebite ba weleli nini bakaboneli nini mutu ebi makamweleki kuna te bongo so ezalaki exemple to ebite ke za bongo to bita exemple to bite ke za bongo po ya komona mama Charlie Malula boye Charlie aza mwasi moko to mona ke aza du ada calme wala tout le monde a libanda mais muta ebi bien eza de longue ce qui exemple na poser question ce qui exemple ndenge bafanda bongo ou soit de longue kanga kana mbela ndako biyo yango esika baboya ye biyo boye biti bolobani bo pesa les fautes Charlie Malula to de ne fallait pas boya taka fala sala kaka wana to ce qui exemple de longue de terrain de akuna Charlie Bwenzo na sala sala ndoki exemple to biti za bongo te to biti ba exemple akutia za ndo misala mabe ala siko ifa boya yeto ofaze atikala ka wala selon bino pour amemisa abimaki na poto soki exemple de ndo yebo nda ko ayeba kolamba te azen poli insolente donc makama bien te il faut avoir na kaka pour amemaki na poto ou bien ndenge nini mon do ba mama to yeba mbanga toza koloba botika condamner ka pour condamner pour na sentiment tozo condamner non il faut que toi baba weleli nini pour meza nini parce que ba vendre déjà 5 bana ba mi balé na 4 alors que ça ba mi balé c'est que etala eza facile to vendre moi sur lingaka été au botel ba mi balé tant on a permis que botel ba mi balé c'est ka lingaka yo quand même pour au botel moi liboso moko papa bobotia mi balé ce que bolinga zala kité ah non mais non alingaki moi sinaye problème yé et yé ce problème yé le quoi to yebi problème ngote to tika bilobela to tika bakne ko critiquer kaka de Londres tu vois ngana côté de Londres té maintenant le c'est qui est vrai que de Londres ayaki et pas moi sinaye to bi ba so yé belé Londres de Londres ah misuba ba ya Londres ayaki ba Bruxelles ba ayaki o ba ngi ba ke ba la de Londres asali choix na pas Charlie bolinga za ndenge bo mona ka tike le quoi de Londres za ibongo so nini il faut bala ka moi so ti akano so ndenge ni non bo ka so ni ndebo mona Charlie boy oh tela msusi de onda olingi te parce que za kitoko mingi te azaki oui mwana wana kitoko moi za kati eza kuto bo mwana libanda te mwana ko mwana libanda bozo mwana ka amu za matire amu mwana ka za poser tu vois donc ya mona msusi de onda Charlie choix na ye ya mona ke za ye cela veut dire que le quoi ça les choix on la porte fatika kana yo non il a dit que na sali choix na ngeza yo mais faut prouver nga les sous plus biso mbali to la choix na ko la choix na ngana bi ke choix na nga yeyo mais il faut prouver nga les sous si ko soki na prouver donc na sali choix na nga ki na moni ke ah il y a la poser tranquille mais na yebo na moni na kat na cc makamo wa beze bele bon ah mais na porte fatika ka mo umbu na yo mais non to sur la peine ndinga bien to dans la mentalité ya to changer mentalité ya ba congolais to ba ko koma ko raisonner pendant ndinga ki bo moto que
ata omemi mutu na poto yebanga mutu mpe aza na droit biso tonome basi na poto basi bambali binyo basi na poto basi wana kenda bato bakotelaki bango baninga na mboka ya basi ya poto oyo aza mohumbu te kasi bolo bapele Delonde mpe aza mohumbu te. Donc c'est qu'il faut koluka koyeba pour ani Delonde a se décider boye les musu bi bakaboni te musu zaka moi quelque problème les musu zaka moi problème ya couple ndenge ezalaka bakozonga na bango parce que baza ba marié botika batu basala makambo na bango guerre koya ezangaka te. Tu vois? Donc, tout changer mentalité sur le problème batu que oye maman condamné malamoko avant condamner luka oye baba couple ça makambo ebele couple ça makambo ebele bandeko nanga ebele. Donc avant que loba il faut luka oye bananu problème eza nini ba weleli nini. Tu vois? Ne porter un plus na yo que tout le kikaka o loba ta conseil bien on ngana moni ba maman fayi bo loba le condamner bo bana ko finga Delonde kaka Delonde mabe suki nini. Tel conseil bien yangoy to landa bo conseil bien oh il faut pesa bandi wana basi et puis bandika basi boyo ka conseil oyo bo tshela mituna bino to landa après si baso bazo ke noko bala mibali na kisasa nazo bisabini ya solo ya mwasi ya bitula nzombo ya poto basi baninga na nga basi bandeko na nga baneyane ya kotula o to boni ozana mobali ya star okomi kokoteka na ba théâtre lukaka mibalo baza ba comédien ba Dadi Kitambala ba Delonde ba Ada Ilunga ba Fashe Kalombo ba nani musu baza tellement ebele ba Fendi bo bazo bima mikolo grave ba ki peka bo mona kete ki peka no mona ki peka te. Tala, qui pega ko muto ko qui pega soko bengi ye. Peut-être ya ozala sérieux. Voilà, moni ko komi désespéré. Ya mibali batondi awa ya malamu baza. Nazo bisabini ya solo ya mwasi. Ya bitula nzombo ya poto basi baninga na nga basi bandeko na nga baneyane. Ya kotula o to boni. Botika mibali balinga bino boyebi toza na poto bamikila bapaya mobali akolinga awa bokuta na awa soki pe bokosila na kaka awa ekozala ndenge mosusu ke okende komema basi na bamibali na Afrique ezali rôle na biso te botika inversion ya rôle botika ko inverser mobali nde abalaka mwasi mobali nde o aza na poto bien que si joana tokoyela tokolobela yango mobali ya poto nde aza na droit ya kokende obala mwasi na Afrique moso ya lingi partout na Europe na Amérique aye na ye parce que même na Bible ezali nde mobali o nda kitaka pa ba parents na ya kosangana na mwasi na ye biso tozali ba africain o mobali nda kinda ko honorer mwasi tozali ba asiatique te tozali ba indien te o mwasi kinda ko bala mobali ceux qui te komi na baka o lelo parce que tosali inversion ya ba rôle tellement Sandra mona mwazaka na poto tellement Sandra mona mwasimba kambongo akomi komona mibala poto nyoso pamba mibala poto nyoso mabe il faut Sandra mona mwa kene na Congo na Kinshasa akenoluka mibalo bana Kinshasa bazana no bien au bamba. Détrompez-vous mes sœurs congolaises au botoza na étranger mibali nyoso bazana Congo ndenge na lwa ki nazo bisa bandeko na nga même ya mibali bandeko na biso basi ko bengisa bango na poto za mabeti mais boyeba ke sur 100% ba bolingo to ke lo sala na Afrique et comme il a minimum il y a 30 ou 40% de bazo linga biso na vrai bolingo le reste bazo linga poto na biso bazo linga biso te mais bazo linga de poto na biso oto ya parce que aibi ke soki ozuye o ça il a écoli o ça il a un mandat et puis on remet na poto si il a beaucoup il y a ba chance. Alors très chers amis internautes tote ya ndenge nini to lo bana langue nini pour que vous comprendre mes chères sœurs congolaises au bozana étranger to lo bana kiteke nga Sandra monamo po boyoka to lo bana ki Congo to lo bana Swahili to sala ndenge nini arrêtez si voilà conseil bien ba pesi pas ninga na bino basi yango na part na nga sikoyo na ko bana bino boye ba mama oyo ba monike rien ata ba pesi conseil onga na ko bala kaka na Congo ata ba lobi boye talinga tinga na ko linga na Congo na buto boyi te mama eza volonté na yo sentiment na yo posa na yo mais ngana ko lobana bino boye ba mama wana o ba ko bana wa Congo tala ba défaut na yo ba faute na yo ba erreur na yo ba mabe na yo nyonso oyo papa na bana boyela ki yo
to ex na yo aboyelaki yo to mobali na aboyelaki yo tala bafaute wana nyonso corrige yango nanu avant kozala engagement mpo okosala mosala ya mpunda mobali moko te andimaka buzoba oyo oyo akuti epa na yo akanga ngo kaka non donc soigné na biloko na yo wana après ntango obala mobali soki ayi atalingaka solo mabe le mosusu motema ekida moki amosa mopatani malamu tovanda kaka sikoyo oyo bino buzoba bokisaka te comportement pareil yango papa lutumba yembi bokosala basysteme ya mobali oyo mbala oboyi okekoluka marque déposé na yo sikoyo akoma marque déposé na yo donc yoko nzembo oyo yoka nzembo nezobeta yoka mibali ya mbongo ifengonya kosala zuwa te yango etinda na vanda na ngai na bandundu naluka na nga mokati mbila nai na mibali ya lokumu nabimisa ye akoma marke depoze na nga donc yo mpe ekozwa marke déposé na yo donc oya osakana ndenge olengi okoma memela kola lifunda na yo liboso na nsima na yalandaka lokola mama mobali atozali ye bongo aza kaka mobali akotiaka mobali sukasuka alukaka ayeba kimobali na ye atelema na place kimobali na ye donc soki ozaka na bisele mabe bizala mabe bacomportement mabe akokende bokobuka bwana donc kobengisa mobali na poto to kobengisa mwasi na poto elobi yango bamama ya poto ezaki bowumbu te donc cela veut dire derrière le père mowumbu te soki amonaki mabe akoki kodécider tu vois donc voilà mabala ya boye mingi ezalaka basongisongi ebele kaka okoya lelo ndi yaba bango yaloba bakokabwana kaka lekeleke kala mingi te bakokabwana mais mpona nini kolakela bilobela baninga boye yango ntango bayoki kaka son oyo tomoni bato balobi ebele mais nga nakokona ne delondre te nakona ne mpe Charlie Malula te toyebi bakameleki na kati na bango nanu te nana aza na raison naza na tort mais tobosana te ke delondre aza na droit quand même akoki kokende kosala vine mosusu soki akuti makambo bien te mpa ya mwasi na ye ça c'est normal. Et là, tu vois bien un mec qui n'a pas tout. Non. Tu vois. Et ça, on peut en acheter. À quoi vous boyez parce que puis à boyer bien, monsieur, on va bien n'importe quoi qui a fait qui n'a boyer qui n'a eu. Mais à ça qui choisit na Charlie alors, bah qui va faire ensemble. Ceux qui va salir 5 ans, bah me baler. Si vous prenez vos bien quand mourir exact, on les a ni prêt pour les années. Et dans mourir voilà bandeko. Donc minga ko bazala qui matin mais ezala qui de chama comme na place. To tika ko critiquer malamu ko juger na de Londres pour to yebi makomba welité to bi bien ko ben tomba na porte d'Afrique aye awa akomi awa mais soki a se trompa ki na image yo ki na ya bo santo akomi awa kutio misala ya mabe akutio za na misala mabe akutio zali propreté akutio za mbindo oza impoli oyebolamba te osala makomba longa te akutika manokaka po mingi na poto na ozo ngaka na bino moko ba molo bake mbala tabengisi mwasi mwasi ngwa mohumbu na yete donc mobali pesa to mwasi bengisi mobali yeba pe mbala na pasa mohumbu na yote voilà mais to encourager ba to wazo bengisa mbali te parce que ça na mate fo mbali mdaba la mwasi ko bala mbali te tu vois mais mutam to sala maka museno yi mais conseil ezala ngo gratuit o ba mama walobi ko ba pesa toli oyo ki basidike baninga mo basi wazo ko sala maka oyo je suis pour bango na pour bango mais naza contre ba oyo ba take de Londres ba connaître de Londres o ba yebi kamba welité voilà bandeko donc to tikana ko jijara mutu boye soki na to landima to yebi source ali kambuté ba weli nini po libala to bi bien ezala makambu ebele voilà ba maman donc to comprendre que to chaque mentalité la biso to kolisa penza ba raisonnement na biso tu vois voilà pour la journée de zaki bon message ya repasser yango yo ka pour un changement de mentalité o zaki émission ya bino ya patron voix de Bruxelles et les gars na patron voix TV bo s'abonner ba ndeko nanga bo s'abonner ça va bien pour nous aura miko ta la émission ça va conseil pas ça va conseil ça ba dit que mutu nyonso faut apporter un plus dans la société ndeko ngana na porta un plus dans c'est long na mona faut pas bande ko na ba ko le ba changer et ça côté ngana pona un plus na ngai yo pende ko na ngai ko fana ga tous les spectateurs yo pe luka un plus na porter na mboka même un plus na yo hein
mais maka implice na yo biso to photo ta mo banga mo mboke etele marabongo mboke etele marabongo bande ko na ngai nyonso apporta implice comme marabuzo baté na communauté mais mara implice ya bien pour na mboka na biso donc ngai na préféré que na solo la bande ko na ngai pour la to changement mon mentalité to comme bien mentalité za riche ce qui mentalité to comme bien c'est ça la richesse aussi donc voilà la poni kwena nga wana ndenge bande ko supi ba pona basala ngo ndenge ba mso supi ba pona na mota politique ndenge bande ko sala ko ta opposant ko ta nini donc nanda kwena alors nga la poni na ngai na communauté na biso moi conseil moi idée bien moi tout sur la malamu c'est ça donc vous allez bien mbote la bino nyonso en tout cas à la prochaine tout le monde nakaka à la prochaine fois donc pour les autres suki awa bye bye c'était bien patron Voima de Bruxelles patron Voima leader merci beaucoup bye bye patron Voima Kadira maison production aïe ngina kolo sakobole